55 ans d'âge, il y a Mama Top. Mama Top a kokisi 55 ans. Bandeko nanga eza feti munene basepelaki bana na ye nyonso basali surprise o wana bozomona eza vraiment mama na surprise o basali Mama Top wato. Alors famille Libota boza wapi famille Libota oye manifestez-vous boya to yembela Mama Top boya to souhaiter Mama Top ba joyeux anniversaire elongo nankolo. Balobi baye nyonso o bolingaka Belleville Kandi baye nyonso o bolingaka vraiment Belleville Kandi ce que oza vraiment famille Libota ya sur o alingaka maman na biso Belleville Kandi alors boya to souhaiter Mama Top joyeux anniversaire pour lelo ezali mukolo na ye papa Edi Mukalai oza wapi yaka ko souhaiter Mama Top joyeux anniversaire boya bino nyonso o bolingaka Belleville TV boya bino nyonso famille Bota alo wapi bino boya to yembela Mama Top boya to souhaiter Mama Top ba joyeux anniversaire et osala malamu mingi bandeko nanga mbote sika nyonso bozali mbote bandeko bolandaka biso mbote wana boyebi déjà bonjour bonsoir et dépendara kaka na air oyo okolanda émission tope analyse na biso. Lelo toye kaka na Mama Top toye vraiment kolakisa bino ndenge anniversaire ya Mama Top elekaki bato bokomeli ngai ursi l'anniversaire Mama Top o bouger te olobi eloko moko te osalela yango analyse te olakisi biso te anniversaire ya Mama Top eleki ndenge nini alors lelo ursi bote la TV yeyo ayeli bino vraiment ayeli bino vraiment boya to yeba totala anniversaire ya mama elekaki ndenge nini Mama Top yeyo akomi déjà na 55 ans félicitations na Mama Top félicitations vraiment na Mama Top linda bukulu ya balinda oza wapi ya kobetela Mama Top kelelo boya koyembela Mama Top boya kokoma boya ko souhaiter Mama Top ba joyeux anniversaire princesse Allegri ya olingaka Mama Top oza wapi Percy Mbumba olingaka Mama Top oza wapi Belle Rose de mon cœur oza wapi yaka ko souhaiter Mama Top ba joyeux anniversaire et osala bien Mama Vicky Mbui depuis Cape Town Mama Vicky Mbui international batikayo mwana Cape Town na tongo servante de Dieu oza wapi yaka ko souhaiter Mama Top ba joyeux anniversaire famille Libota Mobimba manifestez-vous Mama Top azana posa na bino Mama Top azana posa amona ba message na bino Rodi R10 oza wapi Mama Top azana posa mona ba message na biso nyonso alors boya ko souhaiter Mama Top ba joyeux anniversaire boya ko yembela Mama Top lelo na ye nanga na analyse te lelo na ye nanga teke o koloba soki nini lelo na ye ka ko lakisa bino ndenge anniversaire ya Mama Top elekaki ndeko nanga soki ezambala liboso koti na Ursil Botelo TV en tout cas o s'abonner o commenter o liker o partager et ça malamu mingi to s'abonner bandeko s'abonner tango s'abonner partager émission na baninga partager vidéo partager na WhatsApp partager na Facebook partager partout Christella de Dios oza wapi yaka ko souhaiter Mama Top ba joyeux anniversaire Mama Top azana besoin na bino ba nyonso o bolingaka ye ba nyonso o bolingaka ye tai kapaya yaka tozana posa na o awa to mona ba commentaire na bino lolenge boyembela Mama Top et osala Mama Top malamu et osala est vraiment o balobaka toujours kitoko makasi héritage pour tout lukayo Patrick Konde oza wapi Unicorn officiel yako yembela Mama Top ba joyeux anniversaire eyindaki na ebisi bino eyindaki anniversaire oya Mama Top elekaki vraiment kitoko en tout cas elekaki bien bato basepeli
elekaki vraiment kitoko makasi kaka ndenge bino moko bozomona na video wana bozomona vraiment ambiance ya makasi kaka nde bozomona. Chantal ya Nzambe TV oza wapi yaka kosouhaiter mama top joyeux anniversaire. Virginie Douangu mama top aza na baposta na bino ba commentaire na bino mama top akomona ngo boya to souhaiter mama top joyeux anniversaire. Famille Libota nyonso boma bose manifestez-vous boya to yembela mama e osala malamu mingi aime Florence Kiese mama top yeyo kaka ndenge lobi kilo ya mboka yeyo azo fêter anniversaire na ye. Alors ezalaka bien tango mutu na biso azo fêter anniversaire na ye to ye biso nyonso pona ko souhaiter joyeux anniversaire et osala kitoko makasi. Jackie encore yaka awa Sona Solange yaka awa boya bino nyonso to souhaiter mama top joyeux anniversaire. Boya to koma boya to partager grâce ya mpoi bisous esiko zali boya to partager bo banda ba partager vidéo oyo partout ndeko nanga partager to souhaiter mama top ba joyeux anniversaire et osala malamu mingi balobi mama abotami 55 ans d'âge mama abotami Fifi engenge bisous esiko zali bisous esiko zali Fifi engenge bisous esiko zali bandeko boya to souhaiter mama top joyeux anniversaire et osala malamu mingi boya to yembela mama boya to yembela ye 55 ans eza facilité 55 ans d'âge eza ebele bandeko nanga mingi babotama na ye baza susu na bomoi te mingi babotama na ye baza lisusu na bomoi te boya Irène Masiandoki yaka kosouhaiter mama top ba joyeux anniversaire osala malamu mingi boya to souhaiter mama na biso top wato famille bota boze bele so na banzo tanga bakombo tokolalawa. Alors nalobaki lelo na ye pona analyse te lelo na ye pona émission te lelo na ye kaka kobenga bino boya ko souhaiter mama top ba joyeux anniversaire et osala malamu lelo vraiment na ye kolakisa bino kaka ndenge anniversaire ya mama top e lekaki. Jemima Mavungu toza pe na posa na yo awa e kosala malamu mingi batu nyonso o bolingaka mama top batu nyonso o webisaki ngana ye la bino ba image ndenge cérémonie ya mama top elekaki ba image na bino yango wana na yeli bino. Alors merci mingi boza ebele bolingaka chaîne na bino bo continuer toujours ko s'abonner bo continuer toujours ko commenter bo continuer toujours ko liker nzamba lola akopambola bino et pourquoi pas au partager ba image na biso et ozala malamu mingi. Mama top ye wana liboso na bino mama moko sans tâche mama moko sans problème ye pena jouaka kitoko oya boyango asali mukili na ye ajuaka na ye bien mama moko vraiment kitoko makasi. Alors tanga bolamo mama top na commentaire koma bolamo mama top na commentaire souhaiter ba bolamo na ane ya sika o ezobanda na bougie ya sika o asouffler na mokolo lelo. En tout cas bo souhaiter bolamo nzamba lola ako pambola biso bande onanga wana tokutani à la prochaine numéro. Si c'est la première fois où vous visitez Irsil Botelo TV, abonnez-vous, commentez, likez, partagez nos émissions. Na yebi ke na tangi ba komba batunyo site bo tombokelanga pona yebi nde bo tombokelaka nga. Alors toyaki ka ko souhaiter mama top ba joyeux anniversaire, souhaiter na commentaire et ozala malamu mingi. Zala mutaliboso ya ko commenter to ko épingler commentaire na yo. Zala vraiment mutaliboso ya ko commenter to ko épingler commentaire na yo. Alors bisous, n'oubliez pas de partager notre vidéo. Bisous, bye.